Capage TV. Capage TV. Bon, et tant que Denis Lessi, eza nango nakoloba, nakotrouve ngo mwa normal parce que aza mutu, mais tant que pasteur Denis Lessi nde eza mabe, parce que bango balobaka yango que nous sommes bango te, mais Bible elobaka yango que vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas de ce monde. Sikoyo elingi oloba ke boza na kati, mais boza ya bango te. C'est comme ça avec le pasteur. Boza bino mokili, boza baFally, boza baFerre, boza biso tout, toza na kati ya mokili, mais comme déjà tozalaka na mwa bokeseni moko boye, oyo musique profane nde balobaka, o côté religieux, côté chrétien, o côté profane nde bamesana oloba. Donc makambo etali baprofane, okokotango te. Mais ntango omona un pasteur comme Denis Lessi, oyo mpe déjà aza connu par beaucoup de gens, koleka na TV, koma soki aleki na TV, eza te po apesa évangile ndenge ezalaka, mais aya alobela makambo ya le 18 décembre, aFally, makambo ya Ferre, makambo ya Wata. Elonga na okama bato mpe nde bapesa litoni ya Denis Lessi. Denis Lessi aza mutu moko te na musique oyo ye lelo akoloba ke kinga na bimi premier, kinga na bimi deuxième, kinga na bimi troisième. Na akama mpo baange lelo, Nzambe aomo utiliser baange nouveau modèle, bama koya te mpona kopesa moto prophétie etali avancement ya mboka, prophétie oyo etali peut-être avancement ya vie chrétienne ya bato. Mais ange aye mpo apesa moto prophétie makambo etali Fally, makambo etali Ferre, makambo etali musique profane. Ali oyo nazomonela bapasteur baomo okendele kala mingi te, bapasteur banomata chere na nzembo aFally. Eza vraiment no louange wana batindaka louange batama boye, mais kuna ma bainstrumental banani baba babeta bainstrument, bainstrumentaliste na bango wana bu balance loo mo baFally, loo mo Wate, loo mo aFerre, pasteur amati naliuma moke, parce que to biso toza bana mike, tomonaka aucun pasteur aleki na TV abeta masolo bawera, voire même bapère na biso tolanda aloba na succès fou oyo grand prêtre Franco azalaka nango, mais batikala bamona pasteur moko te aleki na TV aanalyse ke Franco boye, kingani abimi deuxième, kingani boye. Eza mamo biso tokomona kaka na kilelo babiso. Ce n'est pas facile na niveau ya notoriété ya Gims koloba publiquement que lui, c'est mon grand frère, c'est lui qui m'a montré les chemins. Je comprends. Depuis nga nayeba musique congolaise, c'est ma toute première fois namona deux artistes de même génération, surtout oyo okutaka kuna impact ya makasi sur le plan mondial, parce que c'est que vrai, Gims na Fally sur le plan mondial, tembeya te, Gims aza plus haut que Fally mondialement. Ozomona sikoyo, c'était ma toute première fois ya komona deux artistes de même génération oyo baza en plein succès fou, mais moko azo reconnaître publiquement bavaleur ya moninga mosusu. Même Fally asala ngo te. Gims ye mona, c'est un fanatique ya Ferre, ya voix ya Ferre. Ye moko aloba ngo, aza fier ya kozala même nation na mongongo ya Ferre, moto ayemba kitoko bongo. Ozomona Gims ye mo asepelaka na talent ya Ferre. C'est un Congolais oyo ye amonaka po Gims aza wana, ayebi ke na ata yemi na bango, moto akoleka ye sur le plan mondial aza te. Oh, this is the throne, like for real. The throne in ice. The end of something is better than its beginning. Patience is better than pride. Ecclesiastes chapter 7, verse 8. Alpha Omega, Alpha Omega, Alpha Omega. Jesus Christ is alive. Everything is east and west. Jesus Christ is alive. Everything is east and west. Jesus Christ is alive. Everything is east and west. Jesus Christ is alive. Everything is east and west. We were born in east and west. We will die in east and west. Everything is east and west. Everything is east and west. Alpha Omega is alive. First and last is alive. From the cross is alive. To the throne is alive. We believe he's alive. Jesus Christ is alive. Merveille na baye nyonso bozwi occasion ya kolanda Capace TV na mokolo ya lelo. En tout cas, restez branchés dans Capace TV parce que toza na mpona servir bino. Bonne année 2021 na baabonné oyo ngai nabengaka bino su baabonné te, boza bapartenaire ya Capace Télévision. Merci beaucoup mpona confiance, merci beaucoup parce que bobandaki na biso mpe bosisi na biso année passée, tokoti ya nia ya sika, bobandi na biso mpe avec Dieu toza na confiance que bokosisa na biso. Bozala bien, bozala bien. Voilà, c'est Tendresse Pambou, votre présentatrice. Je ne suis pas seule comme d'habitude, je suis accompagnée d'une personne. Mon invité aujourd'hui, c'est Bilanga. Bonjour Bilanga. Ouais, bonjour Tendresse, bonjour également na baboni nyonso ya Capace TV. Merveilleuse année 2021 à À tout toi le monde. aussi, merci, merci. Donc, pe na grande équipe ya Capace TV. Yeah. Voilà Bilanga, bafete oyo eleki ndeni? Betono lisolo, tobanda no na bafete non okuna nde touti, eleki ndeni? Ouais, bafete econtinue, bafete econtinue. Nga na bafete ezalaka tous les jours. Ezalaka tous les jours tellement biso toza vivant, tocontinue kovivre, il faut tofetaka à chaque moment. Mais sauf que bafete ya fin de l'année nde peut-être moi commentaire ekozala bon. Dans l'ensemble eleki nango bien parce que bato bafete bazali ka ndenge kaka bajour nyonso ndenge ezalaka, ezala bajour nyonso bato bafetaka bazalaka, bato balelaka bazalaka. Donc voilà, donc omona ke liwa ebangaka nango bonane te, ebangaka nango Noël te, parce que eza mpe na bato baperiode ya bavie le 25 décembre, mosusu mpe baperiode ya bavie le 1er janvier. Donc ezala bajournée moko comme toutes les autres, sauf que wana nde ezalaka bajournée ya suka ya mvula. C'est pourquoi ezala na mwa particularité nango moko boye. Mais côté na ngai, c'était pas mal malgré moi bagrippe edérange ngai, mais quand même Nzambe abateli famille, abateli ngai, abateli baproche na ngai, abateli bino, toza toujours en vie. On est ensemble. Donc on doit toujours fêter, donc tofêter kaka. Voilà, en parlant de Nzambe, tobetano lisolo ya pasteur Denis Lessie. Baanalyse mikolo azosala ya bafali. Donc pasteur alongo na ye na monde ya pasteur, akie na ye nanu na veste ya analyse ya bafali ya normal. Commentaire non sur baanalyse na ye osala mikolo? Bon, étant que Denis Lessie, eza nango nakoloba nakotrouve yango mwa normal parce que aza mutu. Mais tant que pasteur Denis Lessie nde eza mabe, parce que bango balobaka yango ke nous sommes, bango te, mais Bible elobaka yango que vous êtes dans le monde mais vous n'êtes pas de ce monde. Sikoyo elingi oloba ke boza na kati mais boza ya bango te. Donc eza lokola ngai na ye na Capage TV boye, par exemple naza na kati ya Capage TV, naza na Tendresse, naza na Grâce, naza na Major. Mais soki ekomi peut-être mo ndeti bafin de année ezalaki ti Capage TV azo remettre na baemployé na ye peut-être mo mosu na soso, aopesa na Tendresse, aopesa na Grâce, aopesa nini, mais baoyo baye na kati ya Capage TV baza ndenge mona bato na baemployé ya Capage TV te. Donc bien sûr que je suis dans les studios ya Capage TV, mais na fait partir te na makambo oyo yo faut zwa, na makambo oyo faut Grâce azwa, makambo oyo faut Jo Mystique azwa. C'est comme ça avec le pasteur. Boza bino mokili, boza bafali, boza bafere, boza biso tout toza na kati ya mokili. Mais comme déjà tozalaka na mwa bokeseni moko boye, oyo musique profane nde balobaka, o côté religieux, o côté chrétien, o côté profane nde bamesana oloba. Donc makambo etali baprofane okokota yango te, ozomona okokota yango te parce que bino mo bote ya bandimi wana ke bobima na kati na bango boye boye boye. Mais ntango omona un pasteur comme Denis Lessie oyo mpe déjà aza connu par beaucoup de gens koleka na TV, koma soki aleki na TV eza te po apesa évangile ndenge ezalaka, mais aya alobela makambo ya le 18 décembre, afali makambo ya Ferre, makambo ya Wata. Elonga na okama bato mpe nde bapesa litoni ya Denis Lessie. Denis Lessie aza mutu moko te na musique oyo lelo akoloba ke kinga na bimi premier, kinga na bimi deuxième, kinga na bimi troisième. Eza nakoloba eza cope na ye te, ozomona. Donc eza droit na ye te, eza devoir na ye te, aza na droit wana kosala yango te. Lelo bato ebele mpe bamozwa Denis Lessie comme spécialiste moko boye, donc oyo alobi eza bongo. Pasteur, pardon, pasteur Denis Lessie, ye motu baimage na ye ecircule, azotriche boye na boye wana te? Ye wana ati te, wana ezalaka kizamina. Ezalaka oyo batampo ebeta ye boye. Ah, oui, je vois. Michael Jackson. Ah, ok. Donc lelo naza étonné komona na bato baomema kozwa vraiment makambo Denis Lessie aloba yango nde. D'abord nazalaka nano étonné, nano aye nano alobi ke 18 décembre, expliqué nanu date yango ndenge ekelela ndenge, parce que. Il paraît soki prophétie na nakokama mpo baange ya lelo, Nzambe akomo utiliser baange ya nouveau modèle, bama koya te mpona kopesa moto prophétie etali avancement ya mboka, prophétie oyo etali peut-être avancement ya vie chrétienne ya bato. Mais ange aye mpo apesa moto prophétie mambo etali Fally, mambo etali Ferre, mambo etali musique profane. Je suis étonné, peut-être eza baange ma au nouveau modèle. Voilà, technologie peut changer ya niveau alola kuna. Déjà ngai personnellement nandimaka ye te ke moto alobi: "Oh non, 18 décembre oyo akofute akokufa musicalement, baoyo baréussi bango nde bakocontinue." Parce que azongi lisusu mpona kosala so classement: Kingana bimi premier, Kingani deuxième, Kingana échoué. Aza nani? Ozomona, aza nani? Mpe oloba bongo par rapport à quoi? Donc nayebi te bacritère nini oyo azoclassele motu Kingana bi, parce que makambo mosusu mpe elekaka na ba deuxième monde oyo biso na monde physique, peut-être eza A mais kuna eza B. Ozomona, parce que eza deux mondes différents. Mais nde nini oyo biso physiquement toomona boye, yango oyo bino mpe kuna spirituellement bomona mpe eza yango. Ozomona, tandis que na monde spirituel ezalaka eloko biso toomona physiquement boye, eza peut-être na forme horizontale, mais kuna peut-être eza na forme parallèle. Ozocomprendre, oyeba yango te. Mais naokamwa, pasteur azoya azobetene lisolo oyo tout le monde, même ata bébé soki aye abike nona bamusicien babimisi na décembre musique nini yo moni ebeti bien, musique nini eza na mélomane. Na oloba lelo moto alinga Ferre, ata kutu obeti ye fimbu, aloba ni kaka bango esango kaka bien. Ezaki fanatisme. Ozomona, moto mosusu aye boye, otuni ye Wata, ata kutu osali ndenge nini, alobaka ya Wata eza bien. Moto aFally mpe so pa ye boye, ata omata okiti, aloba ndenge ya Fally eza nini, eza bien. So classement oyo Denis Lessie asala, nayeba te par rapport à quoi mpe aza nani. Donc eza badistraction moko boye oyo faut toéviter kopesa balitoi na 2021. Eza biloko moko faut tobwaka yango ndenge ezali bamambo ba 2020, il faut etikala 2020. Mutu na mutu vraiment atikala na kwa na ye, asala mwa mosala oyo eyebeli ye. Ozomona, lelo mpe naomona peut-être eza mpe faute ya, donc nakoloba nini, eza manque d'actualité na quelques chaînes, surtout chaîne ya presse en ligne. Moto mosusu omona avandi semaine mobimba, amona invité moko boye te, bakobeta nde masolo ye moko, amona te analyse nini, actualité nini tokolobela, makambo nini tokoloba. Tika nabengaka Denis Lessie ya abetaka makambo azobetaka wana. Ozomona, so mpasi ezosalanga kaka nde na bato bababetelaki na maboko mpe bato baondimaka yango ke pasteur Denis Lessie kuta alobaki. Na Nzambe. Alobaki siko, alobaki nini? Yo pasteur Denis alobi makambo ya Fally. Ah, miso wana eza na hypocrisie, eza likambo ya hypocrisie te, eza makeno oyo etikala na kwa na yo, mutu boye etikala na kwa na yo. Baomi kaka kobatama bango nyonso kwa na juge point. Po koloba kaka boye, oyo oza nani ojuge? Voilà. Osala débat, nazoyebisa yo na biso na ntongo na ndako, débat tojuge te ndenge nini? Donc biso mpe toya bato, toomona mpe ke bobunga nzela, est ce que tojuge kaka te? Donc ne juge point wana na biso oyo bazodiembela yango wana, eza kwa parapluie moko boye, bango tout bazobatamaka na ne juge point. Mais nga déjà nde nazala boye, tellement nayebaka biso tout, eza bapasteur, ezala banani, biso tout toza kaka bato. Donc so namoni maki oyo azotengama, nalobaki mutu boye azotengama. Ozomona, eza teke na juge, mais eza kino nalobi selon philosophie na nga, selon façon na nga ya komonela makambo mpe ndenge mpe natangela mpe Bible, parce que biso toutala bafamille, na famille moko chrétienne, tosala baétude biblique bomwana na biso mobimba, toyebi nini oyo bapekisa, nini oyo boyeboye. Omona, malgré babiso tokenda na ndenge ya pasteur te, parce que ntango yoki na ndenge ya pasteur, faut ndima kozala ndenge pasteur azalaka, parce que eza bacharge ebele. Alors soki déjà baomi kobukama, donc nakoloba nini, kobwaka bacharge na bango, kokotala na makambo etali bango te, ya wana so ekomi comédie, ekomi comédie. Ali oyo nazomonela bapasteur baomi okendele kala mingi te, bapasteur banomata chere na nzembo aFally. Eza komaki no louange wana nde batindaka louange, batama boye, mais kuna mwa banani bao babeta bainstrument, bainstrumentaliste na bango wana, bu balancer loo mo baFally, loo mo wate, loo mo affaire pasteur amati. Bakoma bongo en tout cas bato ya bainstrument. Te, l'instrument akende na bango peut-être ndenge ya rythme, parce que c'est la musique. Eza musique profane, eza nyonso ya musique, do echangeaka te, sol echangeaka te. Ono solo ya musique chrétienne ekende boye, solo na musique profane ekende boye, non, eza kaka musique kote rythme pas mal. Mais nana baso na banzembo vraiment maloba koloba boye, kala mingi tomona ma pasteur ma mati na chere na nzembo aFally, na nzembo aFerre, na nzembo aFally, na liuma moke, parce que to biso toza bana mike. Tomonaka aucun pasteur aleki na TV abeta masolo ya bawera, voire même bapère na biso tolanda aloba na succès fou oyo grand prêtre Franco azalaka nango, mais batikala komona pasteur moko te aleki na TV aanalyse ke Franco boye, Kingani abimi deuxième, Kingani boye. Eza mamo biso tokomona kaka na kilelo babiso. Donc ça promet aussi que d'ici là tomona mpe bapasteur bamataka cher na nzembo afali, na nzembo afere. Donc elongo yango, nzembo mokili nyonso ekomi kaka nzembo, mpo nzembo mokili, nzembo nini eza tokamwa nini? Déjà pasteur so aleka kosala classement, ye moko vraiment akomi na ye king parade. Donc so hit parade nde balobaka, ama kosala makingani, ministère boye bien, premier ministère boye. Mais pasteur wana 2020 esili, ateli koprophétise eloko moko te etali nation, eloko moko te etali peut-être église na ye. Aucun témoignage ya frère to sœur ya église na ye abimi alobiki: non, pasteur na nga aprophétisa obe prophète na nga Denis aprophétisaka boye, ayebisaka nga na kovivre lelo na vivre. Mutu moko ata alengi na presse alobela yango. Mais le même pasteur wana aleka na presse mpo alobela makambo ya musique enoko te ya bato. Nayebi te so tookende wapi. Voilà. Vous êtes bel et bien dans Capace Télévision. En tout cas, ma solo, ya pasteur boye. En tout cas, King Kofela moni o sepela nango parce que yazara très strict mutu wana na makambo ba pasteur. En parlant de pasteur Mukuna. Mukuna, il est nayebi te to classé Mukuna sikoyo wapi. C'est akomi politicien to akomi azaka pasteur. Est-ce que politique na makambo Bible etambola nzela moko? To bana na question wana non. Bon, Mukuna déjà ye moko aloba yango, aexplikaka mission na ye, komba na ye côté ya politique. Abaki ye aza wana mpona kobunda ke ancien chef de l'État na biso akangama mpona makambo oyo, baraison ya pusa oyo mpe akokontinua kopousse oyo alobaka wana. Donc côté tant que patriote, mwana mboka, c'est pas mal ya kozala ya kolobela makambo oyo peut-être ezo avancer te na mboka. Mais liboso ya Ozomona non, zela. Liboso ya cher koloba. Kota liboso ya cher nano te. Nalobela nono na ndenge nano namoni na baémission, ndenge alobelaka etaki pate pas mal. Ozokopana ndenge alobelaka wana makambo na ye. Toza na pays ya démocratie, tout le monde est libre de dire ce qu'il veut. C'est ça. Ozomona pas mal, mais eyekoma sikoyo plus grave na ndenge sikoyo akomi kolobela yango na prime boye, na liboso ya cher, azoteya, azolobela makambo wana. Place wana kaka nde naomona mabe, parce que prime wana nde toloba wana, so ozongi na Bible, mwana Nkolo mokili Sorry. abeta bamare wana na bapere wana bachaine Bafilme. kaka mpo baoteka liboso ya temple. Merci. Ozomona kaka mpo baoteka liboso ya temple. Omona mpe bamare pambi, bamama na bacommerçante wana, bacommerçant na banoteka liboso ya temple, ezali mpe na baoyo oyo banoprie mpe na kati ya temple wana. Ozomona, mais tellement moni ke na oyo nde wana boye, malgré totongi yango kaka maçon moto atongi yango, kaka menuisier moto atongi kiti oyo, motu basali boye, mais kaka nde topesa yango comme église ya so ya biso te, ekomi ya Kolo mokili. Merci. Donc faut respecter yango. Ntango omona deya Yesu abengani bato baoteka, kaka bato baoyemba insanité te liboso église, bato oyo bazoteka kaka. Donc koteka na, c'est-à-dire ke awa toyaka mpona Nzambe, mais koteka na eza mpona Nzambe te. Donc se tolobela makambo mosusu, ozomona alors ezalaka message moko très fort oyo Yesu alasa yango wana. Omona mpe eza acte oyo asala, atikala koprésente baexcuse te. Moso otangi Bible de Genèse tina Apocalypse, aucune partie ya Bible elobaki non, après wana Yesu ayaka kosenga bamama na pardon, bolimbisanga nde nabengana bino, ezalaki kanda. Non, ti lelo Yesu nasenga pardon te. Oh, 2021, merci lelo. Ozomona, mais il était et il est le plus humble de tous. C'est ça. Asenga pardon te. Pourquoi? Parce que amonaki vaut mieux napesa moto ya mokili kana ake nasepesa Nzambe. Merci. Ozomona, alors lelo bapasteur ebele bakoma koluka vaut mieux na flatter moto ya mokili ke nasepesa Nzambe. Ekoma sur le contraire, ekoma sur le contraire. Ozomona, ntango omonaki no motu mwa alekaki bato tu na humilité, alekaki bato tu na modestie, alekaki bato tu na générosité, na donc naki nyonso ya bien, asali eloko ya bongo, matikala kozonga te. Mpo bato lelo ebele ba mokili bazalaka agifle yo mpo peut-être amoni makino opesa ye makanda, ma gifle yo vraiment boye, mais azonga so ate ezalaki kanda, limbisanga, olimbisanga, ezalaki kanda. Mais Yesu atikala osala eloko wana te, po akomprena vaut mieux nasepesa, vaut mieux napesa moto ya mokili kanda na eloko eza bien, parce que bata mokili okosala eloko moko boye, osala yango mpona rigueur mpe mpona bolamu moko boye, mpona avantage moko boye, mais ya ofâcher, mais Nzambe asepeli na ye. So Yesu atimbelaka bo wana, vaut mieux tendance afâcher na ye, mais Nzambe asepela. Sikoyo bapasteur ya lelo bakoma vaut mieux. Nasepesa moto oyo mpo aotya dime. Nzambe na osengeka pardon, nayebi ya nini, nakutana na Nzambe, nasengaka pardon, alimbisa ninga. Donc c'est ça le combat de Mukuna, kolobela mboka, kodéfendre bavaleur ya mboka, c'est pas mal, mais na kati ya prix nde te, na kati ya prix nde eza wana. Bakangelanga. Na kati ya prix nde eza wana. Bakangelanga kaka motu wana, bavideo yango ezocircule awa. Na kati ya prix nde eza wana, ezalaka uniquement makambo etali Nzambe. Ozo comprendre? Uniquement makambo etali Nzambe. Ata kutu chez bino babetaki yo, chez bino baboyaki olala na kati ya palais, olala libanda. Mo ntango oye na kati ya prière, pendant la prédication, eza kaka makambo kaka etali kaka Nzambe. Makambo na yo wana okolela yango parce après prime vide nango, mambo esili ya leta mosu oyo pasteur akenda kokutana na bato ke pasteur tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, tu vois. Donc faut bamukuna, bapasteur misusu barespecte temple. Ozomona, barespecte temple. Biso physiquement boye tokomona eza nango parle boye, eza nango brique, eza nango tole, eza nango nini, mais eza eloko mosusu. Ozomona, eza eloko mosusu, eza différent na bapale na biso. Alors faut vraiment avoir du respect envers les dieux. Moto wana bomesana kotanga nkombo wana, aza motu wa biso te. Faut mwa kotosaka ye, faut kobanga ye. Ngai nakondele Mukuna te ke faux pasteur Mukuna boya mama azoloba eza na sens te. Non, ntango alobaka nango na batv, nayokaka na ngai, nasala na mpe commentaire négatif te. Mais ntango ekomi na kati ya prière, ozomona, ntango ekomi so na kati ya prière, omobeta masolo, obetaka peut-être na plateau ya Kapache, na plateau ya Congo, na plateau ya Télé 50 RTNC, mais omosi kobeta ngo na kati ya prière wana, so ekomi sikoyo ne mabe. Alors faut azonga sikoyo na eloko Yesu asala bamere wana. Yesu abeta lisu bato bafimbu te, mais sinon tata bagrâce bafimbu mo bonge bobanda ozwa les faux malades liyokozela. Makambo yango bayebisa biso na Campage Télévision, tolingi koseka o bosekaka mingi. Bolelaka. Nga akomponaka te. Et puis ane sika to atame pa ya sika. Te, faut oyebisaka bato wana, faut oyebisaka bato wana ke Campage TV tosalaka émission na place moko nakolo basale moko réfrigérante, malili ezali, donc confort ezali. Baplace akolela nde na baplace bangungi baswaka to ngungi akoswa na ye moto osandima motu mabebisi mafasi ma boye akolema miso etangi bino obule so nini, me ngungi aswi ye so awa, ngungi aswaka bato te. Esengo na esengo kaka, donc faut oyebisaka bango. Beaucoup Lilobo, en tout cas merci, nazaka na esengo ya kozala na yo na plateau na nga. En tout cas tose comprenaka, naloba yango eza mbala liboso te, donc nazala vraiment heureuse. Tochite sikoyo, toke tolongo mambo bapasteur, on va conclure à la fin pour pesa biso mwa conclusion ya nyonso tu wana. Mais là maintenant toke, Gims akendaki concert ya Fally te. Gims akendaki concert ya Fally, tomonaki na concert ya Fally, bawarriors balobi ke non, baforçaki Gims, et puis bagola balobi ke, pardon, bawarriors balobi ke ayaki, donc bon, baza fier, genre Gims ayaki, mais bagolo baboyisi yango, balobi ke baforçaki. Commentaire no par rapport à nyonso tona, est ce que Gims akoki concert ya Fally te? Est ce que Fally na Gims baza na baproblème? D'abord, Gims c'est un Congolais, Fally c'est un Congolais. Les deux Congolais, par coïncidence esali ke bango mibale bake baproduction na bango na moko ya bapays étranger, Côte d'Ivoire. Esali ke oyo akobeta jour boye, oyo akobeta jour boye. Alors Fally azali na concert na pays eza libanda ya mboka, Côte d'Ivoire. Gims aza na kati ya Côte d'Ivoire, abiki mwana mboka, mwana papa na ngai, mwana mama na nga abeta ndule, fana leki ye napesa mbote. C'est pas mal. Namona eloko tosala commentaire mabe wana te. Eloko so esepelisa nga plus eza nini? Humilité ya Maître Gims. C'est un message très fort au Gims atransmettraki indirectement na baartiste musicien congolais nyonso oyo bavivaka na futilité. Ozomona, ce n'est pas facile na niveau ya notoriété ya Gims koloba publiquement que lui c'est mon grand frère, c'est lui qui m'a montré les chemins. Je comprends. Depuis nga nayeba musique congolaise, c'est ma toute première fois namona deux artistes de la même génération, surtout oyo okuta aza kuna impact ya makasi sur le plan mondial, parce que ce qui est vrai, Gims na Fally sur le plan mondial, tembeya te. Gims aza plus haut que Fally mondialement. Ozomona sikoyo, c'était ma toute première fois ya komona deux artistes de la même génération oyo baza en plein succès fou, mais moko azo reconnaître publiquement bavaleur ya moninga mosusu. Même Fally asala yango te. Omona musicien congolais bandimamaka ndeni. Omona exemple, soki oyo aza plus haut, oyo peut-être aza moyen, oyo aza plus bas. Parce que oyo plus bas areconnaître oyo plus haut que lui, c'est mon grand frère. Il m'a montré le chemin boye boye. Parce que le plus haut, pardon, le plus grand areconnaître oyo mosusu soki succès esili, ou bien bareconnaître soki succès esili. Mais deux artistes de même génération, yeah? Toza exemple lokola nakoloba ndenge nini, exemple lokola Fabregas, Fally. Ozomona ntango Fabregas ma bana carrière solo na succès ebele ebele ebele, Fally mpe, malgré baza na mwa quelques années ya différence ya nini, ya bagénération, ozo comprendre, mais baza mwa même génération, mais oyo mwa banda na mwa bane mwa liboso mwa mingi ke oyo place. C'était difficile omona mutu wa Fabregas avec moi, lui m'a montré le chemin. Tomona kutu. En public esalema te. Même ata Fally, même ata Fally, eza nde peut-être après likambo Gims asali nde omona bamusicien nyonso wana bakokoma mpe na courage. Aleki vraiment boye na conseil ma boye dans une place publique, alemaki no ye vraiment boye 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 boye. Eloko Gims asalaki ezaki mundele, ozomona ezaki mundele. Gims aza Congolais kaka na poso kati na ye, kobanda na suki neti na nzaka, aza Congolais te. Parce que eloko asalaki, aucun Congolais asala yango déjà, aza te Congolais moko te asala eloko Gims asalaki. Congolais mesa na bourde, surtout ça emaki no ye vraiment ne na génération na aza grand prêtre lokola Gims wana. Ah, 12. Akomatele pene ya podium, akoyemba ne akobimisa maloba oyo Gims abimisa ye te. Gims abimisa maloba moko boye parce que amonaki aloba yango te, Gims na ye ekochange nango te, azala nde kaka danger. So musicien congolais déjà diabo de ekota yo so ozomikitisa mingi, baofina yo, baoyiba yo étoile, baoyiba ngenge kima ye kutu. Omona kutu musicien oyo abeta exemple, tomona monango ti Fabregas, Robinho baza na même pays na kati ya Côte d'Ivoire, balala kuna hotel moko, mais batikali kokutana te, batikali kopesa na mbote te, mutu moko te atikali koya na concert ya moninga. Mpo anini? Mapeka ya likolo kikongole esala nano. Combien de fois baFally, baFerre bacoïncide na même mboka, bapreste mpe na même podium, festival moko boyambi deux artistes to cinq artistes congolais, basala ngo ti ozongi na génération depuis awa wana esalema ti ozomona. Mais lelo Gims asali eza maki mundele yango moni, naza fier nango. Eza mpe message moko très fort na bamusicien oyo batikali balanda nzela, bacomprendre ke kondima mutu elongolaka nango eloko te, ozomona elongolaka eloko te. Alors côté ya bawarrior, Ndenge nani, Ferre otikala mpe kobeta featuring na Gims te. Ah, bo bawaya baza juna tia nani? Nazo comprendre te. Bawaya baa daju te, bawaya baa mwasi kuta Gims te, baza Gims te. Misa aza na kande Gims wana biloko omona wana ya ma soeur aza na calendrier moko boye, nayebisi yo, surcharge ondima te. Du janvier au décembre aza na baproduction, alalaka te, avandaka te. Gims 2021 bandi boye, mais peut-être ayebi production moko bakosala ntina décembre. Ozomona deya moto abongo kokutana na ye, kovanda ne pendant 30 minutes ya difficile, koenregistre na studio, akanga nzembu, bosala boye, bosala boye, eza eloko ya molai, eloko ya pasi. Eza lelo soki Gims peut-être nanu ta répondre Ferre ou bien soki nde nini, eza kaka parce que aza moto ya makambo ebele, ozomona. Mais soki temps na ye permettre, baoyemba na bango. Gims ye mona, c'est un fanatique ya Ferre, ya voix ya Ferre. Ye moko alobango, aza fier ya kozala même nation na mongongo ya Ferre, moto ayemba kitoko bongo, ozomona. Gims ye moko asepelaka na talent ya Ferre, c'est un Congolais oyo ye amonaka po Gims te aza wana, ayebi ke na ata yemi na bango, moto akoleka ye sur le plan mondial aza te, akoperdre nde eloko te. Eza kaka kisongisonga Congolais. Congolais oyo peut-être alingaka Ferre te, asololaka bien na Gims, akodiabolize. Otala boye, tala boye, tala boye, tala boye, eza nango ndenge na biso nde tokumbamaka bongo ba 12 heures ebele. Alors côté ya bagaulois, parce que l'autre fois Makaus na chaîne ma YouTube, na ndenge ya bacommentaire oyo asalaki par rapport ya bon, eloko na mesana kaka koloba ya Makauzi, batrésor Congolo, eza ke. Bapesaka temps mingi te na bafutilité ke promotion ya artiste na bango. Nga nalobaka yango, soki nga nazalaka batrésor Congo to nazalaka baproche ya Ferre Gola, na talent oyo artiste wana azalaka nango, na baœuvre oyo artiste wana azalaka nango, nakoki jamais kozwa 30 minutes na nga na gaspille yango uniquement mpona lobaka makambo oyo ezanga ntina, ke nabeta lisolo ya artiste na nga to lisolo ya baœuvre ya artiste na nga. Baza pembeni ya artiste oyo aza na baœuvre ebele, artiste oyo aza na talent ebele, artiste oyo aza motu monene ya musique congolaise. Alors il faut barespectaka ye. Korespecte artiste eza kaka teke naleki, nafingeli artiste mutu, na suka yango artiste apesika 100 $. No, babenso ntango booloba wana ezokitaka artiste, ozomona ezokitaka. Eza bafutilité mosusu, bapolémique mosusu ezanga ntina, elongolaka mutu na mutu na ye. Même baœuvre nyonso artiste asala, akomi kaka kobenge kaka faux, faux, faux. Abosani kuti artiste wana asala banzembo, peut-être lokwa bavita imana. Artiste wana asala makambo ebele, abeta bazénith, mais tellement babuzoba makambo ekoti wana ebele ebele, moto abosani kutu makambo wana nyonso wana, ami kaka kotalaka buzoba na bino ya le présent. Alors ba Trésor Kongolo, mama Kauti, fo asungaka Ferre. Lelo Ferre aza na bamission ebele, azoprépare deux albums, ezobima Harmonie, obima mpe album ne na bacollègue na Maison Mère. Alors eza deux grands projets oyo il faut bango batiela yango mayele ebele côté promotion, bayeba ndeni bakosala pour que artiste ya bango aatteindre niveau aoluka. Donc c'est un peu ça. Ok. Donc voilà liloba lobi, hein? Liloba bilanga, pardon. Balle de match ya JB Mpiana. Aprometaki biso ekobima avant kutu dans 2020 awa et tout. Nous voici en 2021, ti lelo suite te, eloko te, silence de mort. Elingi oloba nini? Commentaire non par rapport ya kozelisa biso wana ya attente wana, ofala yemba, tozela, tozela, tozela ti wapi? Album ya JB ekomi lokola mobali moko boye azemisa mwana bato, so avoyagea, ayebisaki so nazongi mboka na obala. So mobala yango depuis akenda, azongaka te. Mwa mwasi wana akokoma ochange baboule. Ozomona eza kaka oyo yo boye, type moko bazelisa yo, asali 15 ans, ozonga te. 15 ans ebele bongo, ata 5 kaka na change vision. Alors lelo bafanatike ebele mpe ya JB mpe na bango mochange bavision, bami kokota mambo ya bainnocent, bamokota mambo ya Fally, bamokota, parce que artiste ya bango atiki bango bana etike. Ozomona, ngai mpo na ngai JB Mpiana na osepela apesaka so badate te, alobaka teke o ane oyo ekosila te, ane boye esila te. Non, amema biso kaka système ya Yesu, nazonga lowa moyibi. Donc album mpe nakomona on dirait bakolonga mpe badi match ekoma kaka ekobima lokola moyibi na titre wana. JB ma kolonga badi match, atini kaka kino comme album nanga nakobima lokola moyibi. Comme ça bato bano se déranger su te. Yo mona bachrétien bazala su Yesu sala ozonga wana kutu ebeta no su na église te. Vraiment. Nzembo wana bano oyemba na sala ozonga, ebeta wana, oyebeta beta église, ebeta no su te. So ozongi, toyokasanga. Parce que na ba 2000 wana bato bano bule Yesu akozonga na ba 2005, yango boni bato bano oyemba nzembo na sala ozonga, parce que lelo so babeta yango su te. 2021. Po acomprendre maki na te Yesu kaka yaka mokolo ya osepela. Donc eza surprise. Donc badi match vraiment, balongola yango badi match, po tomoni ballon moko te na football oyo ma bato bavanda na terrain, bazela yango ata pendant 2 heures du temps, ezoya te, parce que football nanu ezalaka na 1 heure 30 minutes. Alors soso bayebisi bale oyo yango nde bobetela na match, bozela yango, bakotya mopepe, so esaka 2 heures du temps, match ebetama susu te. Parce que album ya JB deya ndenge ezwi plus de 10 ans ezobima te, seke elonga badi match ekoma kaka ekobima lokola moyibi. En parlant de football, voilà, Léopard, liste ebimi déjà, bah, liste ebimi pour na CAN. Chan. Pardon, pour na Chan, voilà. Liste ebimi pour na Chan, bah, qui stage na Tanzanie. Commentaire na yo papa nyonso to. Oui, d'abord, Léopard, Chan wana, moni Chan wana biso tokende, tokomona lokola Brésil na Coupe du Monde, tokomona lokola Allemagne. Donc omoni na Coupe du Monde bato babangaka France, babangaka Brésil, babangaka Allemagne, Espagne, bayebi ke wana eza bagrande nation oyo vraiment ezalaka na bajoueur ya bien. D'ailleurs oyo babiso na CHAN déjà kozwa yango deux fois, tokoma deya kobangisa bapays ebele. Alors nde toke boye, toza mpe bafavori na CHAN, mais kozala favori na football elingi oloba te ke bapesi oyo deya victoire déjà avant match, non. Donc esenga préparation sérieuse. Déjà tozwi mwa retard ya préparation ya CHAN, mais comme gouvernement a libéré situation, ibenga bimisi liste na ye, baya ya bavoyage. Nga na souhaité boka ba bonne chance étant que sportif. Mpe tant que mwana mboka, je suis sûr que tosala mwamba bien. E Ibenge na Miyayo bazalaka na collaboration ya malamu ke basala biso makambo bien. Déjà liste wana, c'est pas mal. Spécial promo Noël et bonne année chez MAM. Pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Prenez des couleurs chez MAM et redonnez un coup de fraîcheur à votre dressing. Avec la super promo Noël et bonne année chez Mam Perfetto, réenchantez les fêtes avec des idées lumineuses à offrir en cadeau. Notre adresse: avenue Kasavubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au +243 81 07 58 832, +243 99 99 25 124. Ouverture du magasin de lundi à samedi de 7h à 19h, dimanche de 10h à 19h. Bonne année, bonne année, bonne Ensemble, protégeons-nous les uns les autres pour garantir la sécurité de tous et lutter contre la propagation du virus. Respectez les gestes barrières autant que possible. Mopepo ya mabe euti wapi, Nzambe? Ekotia na mokili déséquilibre mpe na mawa, ezoniokola, ezoboma, ezoyoka mawa te. Kombo na ye coronavirus, kombo na ye COVID-19. Aza meurtrier, aza mabe, sans pitié mpe invisible. Tozala ekenge, l'ennemi invisible est partout. Tosala attention, tomibatela bandeko. Respectons les règles sanitaires, respectons les consignes sanitaires pour éviter la propagation, pour assurer l'hygiène des mains, pour se protéger et protéger les autres. Respectons les consignes sanitaires pour éviter les projections. Ezonyokola, ezoboma, ezoyoka mawa te. Mieux vaut prévenir que guérir. Koluka te le pire ekomela yo. Matoi mangongi ekufela bato ebele. Tosala ndenge balobi, totosa ndenge balobi, tosala ndenge balobi, tosala ndenge balobi, totosa ndenge balobi, tosala ndenge balobi. Bato ebele bazolelalela Ibenga tiki Mputu Trésor, Ibenga tiki Job. Déjà na 2016, ntango Ibenga azwaka bato kola bameshaki Elia, bato kola bamishe Mika, bato kola bamerveille Bope, atikaka bakomba minene lokola Matumona Rum, lokola Lelo Mbele, parce qu'en ce temps là Matumona Rum azali na Renaissance, Lelo Mbele na Imana et les autres, mais apréféraka mema bajeune talent, atiki ne bakombo wana minene. Donc azala moto ya basurprise, azala na mwa eloko moko Nzambe atia na kati na ye, eloko ya kosala bino boko bude bude na suka nango boye topesa ye raison. Donc voilà, donc napesa ye babonne chance, babonne chance na tous les 33 joueurs baza sélectionnés, na staff technique mobimba mpe na ba, donc bato tout basali déplacement dans Léopard mobimba, de numéro 1 ti na moto ya suka. Ok, bah, bonne chance na bino, hein, Léopard en tout cas. Bilanga, oyoki nzembo bayembeli mboka ti, nzembo bayembeli mpona mboka. Banzembo bayembeli mboka eza ebele. Se Léopard toyemba nzembo ya kitoko mpona Fatshi. Te, ya Fatshi te, ya mboka vraiment, union sacrée et tout. Tosimba baartiste bayembi, tomoni Jean Goubal ayembi, tomoni Ferre Gola ayembi, Ranson ayembi. Commentaire non par rapport ya wana, parce que bato mosusu mpe bayembi te, Kofi ayembi te. Donc commentaire na yo par rapport ya lisanga wana et puis par rapport ya nzembo wana et tout? Mais bamusicien na Congo nde toza boye. Soma toli tobimisa baorchestre, tozwi mutu mona orchestre na baorchestre nyonso oyo mizala nano na kini ya pamba, bakobima ata ba 1 milliard. Ozonga bakobima ata ba 1 milliard. Donc oyembisa bamusicien congolais nyonso na nzembo moko, fo nzembo wana ebanda di lundi ti dimanche, esila te. Po bamusicien baza ebele. Donc na absence wana, ndimi te absence ezaka ya Kofi, mais peut-être na bagrand nom, tant que balégende nde omonaka ekomona nde epese. Bon, je ne sais pas, peut-être mpona badéplacement, mpo Kofi ces dernier temps mpasa badéplacement trop. Nayebi te soki ntango bango bazali na studio tani yango permettre te comment là, je ne sais pas. Nazala na baprécision mpona koyeba. Mais déjà na bamusicien oyo bayembi wana ensemble, c'est déjà bon. Mais il faut ezama keno baoyemba vraiment na motema mo sincère, boyemba mpona mboka et non peut-être mpo batiaki 10 $ mo na moto akozwa nde motivé. Donc nga alingaka ma motivation ezala mingi amour sincère ya mboka et non caché. Ozomona eza te ko mpo atiaki eloko boye, yango omoni tozali motivé. Non, faut motivation ezala ma ya mboka. Nayembi non d'abord mpona mboka. Donc esala bien mpe na bamusicien misusu batikali ye mpe na bato misusu bayembeli président, misusu bayembeli mpe mboka. Daya motu so ayembeli président, akotaka mboka na kati. Ndeti asele ayembeli président, akoti eza mama mboka déjà. Comme nango mpenza nabosani titre nango, mais osantika ayembela mpe mboka, ayembela mpe président. Papa na biso nani, Verckys, ye mpe namonaka ayembelaki président. Bill Clinton déjà ayemba, bato ebele bayembi, bato ebele bayembi yembi. Donc c'est bon, mais bayembaka kaka nde avec sincérité, bayembaka mwa makambo baboni bakende eza ma changement ya solo et non peut-être pour Jean-Marc Kabund abengaki yo pembeni, afini yo boye mpo na mwa mikolo niveau moto wana bazokumisa ye pas mal. Donc oza idée te, pamba te. Donc niveau bayembeli moto mboka oyo. Voilà, tozochite déjà. Kala te oyoka na baalbum Jean-Marc Kabund ebima. Oh, ya solo. Kala te mpona mona livre oh. Musicien na flatterie. Donc eza il faut musicien bazalaka mingi focaliser na makambo amoni maki oui, oyo ezomarche, oyo ezomarche te. Ozomona makambo eza ma bénéfique mpona mboka et non oyembeli mboka mais mpo yo nde bafinaki yo enveloppe mwa kaki mwa boye, ozwaki omaske na kimboka mboka mboka na motema no mo oyeba maki non, eloko nalobi esimbi esimbi nango te. Donc mabe kaka nde yango. C'est ça, comme je disais tout à l'heure, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. J'espère que King Kofe, je répète encore, j'espère que osepeli nango, Roger Louma depuis Paris, j'espère que osepeli na émission oyo, bo commenter, bo liker, Bilanga Maloba pour citer déjà, puisque c'est la télé. Innoss'B dans cette nouvelle ndako Eric Mandala, soi-disant APC et tout ça fait de bas commentaires non pour non. Bon, d'abord na bato bazo bato basa balobi bien kino eza na Cité du Fleuve, eza cité Fally te. Abi Fally mpe atikala jamais koloba na TV ke nasomba Cité du Fleuve. Cité du Fleuve eza na bato nango. Ozomona eza mbongo na mbongo ya mutu nde evandisa mutu wana. Soki yo moko mpo omoni makino atenga na sepe na place oyo omelaki ozwa lisungi nde bato mosusu balobaki no eza na Eric Mandala asungaki. Bon, tellement naza na preuve te. So mpe eza mpe bongo, aza mpe mécène, eza mpe première fois te. Mais sasali badidiki nyonso bapesa basele wana mpango bato ebelebele basalasala yango. Alors so musicien mécène asungi lelo obo bien abakiselaki mbongo ya garantie ou bien apesi mbongo mobimba, eza pas eza nango mabe te. Mais na ndenge bato bakomisa yango comme débat na ndenge moko boye, ovanda place Fally. Motu moko mpe akobima boye, liloba bilanga zwa nanu. Oui, esalemaka nango. Tangasi zwa na mutuka oyo esala biso mama na bien, bato baolanda biso. Esalemaka nango. Alors nga namona eloko moko te asala débat wana. Artiste ye ovanda place oyo ye asepeli nango. Kini eza monene, Kongo eza monene, akoki kolobaki no alongwa awa ake na commune boye, ake na boye, mais aye wana Cité du Fleuve, ça engage que lui. Nde bato balingaka komisa yango débat na Fally. Cité du Fleuve eza ya Fally te. So ezalaka ya Fally, elingi ya cité Fally ou bien peut-être elinga ntango ata est victime, balinga ntango ata nakoma mwana. Mais comme boye ba Cité du Fleuve eza, donc eza na bato oyo. Balouesa place wana. Donc eza nango adresse comme toutes les autres adresses. Eza lokola moto avandi na Bandal, moto avandi na Delvaux, moto avandi na Ipel, ye avandi na Cité du Fleuve. Non, mabe te. Moto mosusu mpe akoloba: bon, nga Cité du Fleuve te, nga fona kende comme avandi kota mai, nga kende kota courant na Bainga. Akokende na Bainga, bakota Bazongo kuna, avanda na ye. Akende Mbudi na fleuve et tout. Voilà, bilanga tosisi na biso déjà émission, mot de la fin, bambote kayo mo oyebi ndenge ezalaka quoi. Oui, merci na bato oyo bazocontinue kolanda biso na Capage TV. Naza vraiment na esengo mingi. Déjà na bato mosusu nayeba te so nakola to peut-être elongo échange to ndenge nini, po bato ebele, chaque façon na ye bamona ngai na elongi mosusu, bamonaka peut-être wa mopaya banini. So babila sangisa baémission na sa na Capage TV oyo ba 125e biso banama na Capage, ma basengi ma ba 2000 abonné, ntina lelo tokomi na ba 80 000 wana tokokende. 80 000 abonnés. Doyen ya makasi. L'autre fois bato bayebisa na miso tolala boye. 2020 nasali deux dernières émissions nasala, yo yebi nga nobela, mais je faisais l'effort quand même ya oyaka ya kolobaka yo moni mwa courage ezalaki vraiment mingi te. C'est pourquoi bato ebele mpe basala nga baremarque ya ndenge na ndenge. Kofinga bato bofingaka wana, nga kofinga emotiva nango nga te, décourage nga te. Nga so moto afinga nga, namonaka wa moto alobaki yaka pembe na chinois. Comprendre te. Donc chinois mamutu ozoloba wana, oflatter ye, okomisa ye déjà moko, tout nombre multiplié par 0 égale à 0. Donc nga kofinga emotiva nga te, edécourage nga te. Nakamwaka mpe. Donc so moto azofinga na ye, surtout kofinga déjà bajeune lokola boye, soki ozofinga na yo, bon, eza kaka oyo olobaki yaka pembe na chinois. Merci mingi na Pegi Lupaka depuis Marseille, mobali ya Christiane Zumba, bapareil ya Christigie Digi, Mama Rose Futumbe depuis les États-Unis, Stella Stella Lumière Nzambe, Stella Lula, Jérôme Kasongo, Dieu Lutumba Israël Fondation, Sedi Farai, Leja Jani Mea Boss, Kabibi Kankouma, présidente, Christian Miezi, Masanga Thibaut Tumba depuis N. Merci Tendresse, merci, Grâce. Merci à toi, oui. Merci à tout le monde. Oui, merci en tout cas. Merci à toi Liloba, merci à toi Grâce Montréal. Merci pour les images, merci pour na baino bobandeki na biso nebandeli émission. Nous voici à la fin, j'espère que bosepeli nango. Et puis félicitations na bino baino boza abonné à Kapash, baino bo se détendre à travers Kapash TV. Toza wana pour nous servir bino ba promotion, ba clip, ba publicité, ba nyonso tout bolinga pour la promotion na bino na Kapash TV ekoleka intact. Contactez-nous par le numéro oyo eza affiché na se wana. Moto mpe aza na mposa ozwa Liloba, contacter numéro na ye mpe eza à côté wana. Abonnez-vous, abonnez-vous. Comment Bilanga Maloba, voilà. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement dans Kapash Télévision. Abonnez-vous dans SIA 243. Abonnez-vous dans les Angolais, en tout cas, je tiens à vous exhorter, comme tous ces derniers temps, dans salle. Bon, s'abonner na et pas musicien na bino, en tout cas, il fait de la bonne musique. Tu as fait bon dans le portugais. Non, évitez. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Voilà, Black African Coffee, Black African Coffee, Instagram, Black African Coffee, partout, bozoye, Bolanda, Bolanda, en tout cas, c'est de la bonne musique, na exhorté bino, boyebi kenga, donc restez branchés dans Kapash TV, bisous, à la prochaine. Si l'on réunit confort, ambiance musicale appréciable et bon cocktail, cela débouche obligatoirement sur un bon cadre. Sleep Lodge vient à répondre à vos attentes. Avec un flat hôtel répondant aux standards internationaux, lounge bar chic avec un cocktail subtil, boîte de nuit branchée, disponible pour vous de vendredi à dimanche.